Bonjour, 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 mbote, mingi na misi tuba ebolinga maman, Eliane, ni tuna pisi mbote, ba ebo ya barize, nous mouko wazi, est-ce que vous allez bien? De mon côté, ça va, tout va bien, par la grâce de Dieu, nzamba salibi songolo, tola mouki su na tongo elilo, mais tola mouki na sango mouko ya mawa, sango mouko ya pasi, sango ya mawa, sango ya pasi, ele kisi ete, nena loba toujou ki ekola la kola mka, eza habitude ete, tango nzamba pisi, yon pe ma bon moui, faut que ben on coupe mes sandales mais couper sandales mais merci parce que bah oh bah c'est le côté cabisso de l'équipe on a élu comme mon côté na par là bah oh bah c'est le côté cabisso qui n'a le pas été et l'autre aux dimanche aux le 2 juin 2024 alors depuis hier soir na butu tu as qui déjà sangwe ya mawa et où t'as qui na zélé à Canada et où t'as qui na mboka ya Canada pour na couper cabisso été pasteur bah où t'as songo église oh tu benaka il y a Branham, tout le monde a Branham. Est-ce que c'est le bon hier, le 1er juin 2024? Alors, on a là, c'est là qui tombe. Et tant qu'on a dit qu'on a abonné à Eliane Nitu TV. On a dit maman Eliane Nitu. On a dit maman Eliane Nitu. On a dit la chaîne Oya maman Eliane. Voilà pourquoi on a coupé ça. On a dit qu'on a tombé à l'élo. Kola la kola muka eza habitude d'été, ko passe pe journée eza habitude d'été, ko bimalibanda ko zonganda ko eza pe habitude d'été. So kola li ola muki eza ka angolo. Mais to lobite ki e ba ou ba tiki biso, ba ngonde, ba zama be biso to ama la mute. Eza li ka kanza menenge asala deja a planifia tango to bota maka na tango oto tika ka mukili pona ko zonga na mboka tata. Parce que ce qui m'ont occupé, moi, au Kenya, comme nous coutanana Jésus-Christ exalté. Ce qui m'ont occupé, moi, au Kenya, na paradis exalté. Nzela ou Eza comme ma biso, pour nous coutanana Jésus, Eza kaka nzela ya liwa. Mais liwa yango, tant ouzo Kenya, tant outo Kenya katu ebana ate. Pour attaque au bout de ma biso ebana ate. Docteur, au quoi au bout le 29 juin, au moment le 29 et l'équipe le 30 et l'équipe le 31, nzambe aye au bout le 1er juillet, parce que liloba souka dernièrement. Nye sotou ezra nan boko anzambe pou ba metse ba tato nan kana bango. Moutou oya zalaka, le metse par excellence, yende a ye baka. Liwe ko kipe ko zala eye, ko ki nan hôpital ba anose pe nouvel mwa amabe. Ba bi otri lika nan 2 mwa. O mwona pe nzamba bakse le 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 1 ane pe kokyo bi o. Men ba metse ba bi nan ki nan koufa dan 2 mwa. Men zambe nde, mo pe sinyan nye so, bo mwoy nebi so ezaka nan maboko, yan zambe tata. Ya wana nga zan apitida kolo ba ete, kola la kola muka eza abitude ete. Ko bima ko zonga eza abitude ete. Na yango te baga nan koukoumi san zambe, te baga nan ope san zambe, merci. Le loza dimanche, na yebi ke ba, te bele ba ke eglize. Ta mwotazo ke neglize, abimi nan dakou na ye amile nge li pete. Abonga mi pete. A ke eglize te pon anke ne koluka le royaume de Dieu. Nenge Bible le bina biso te, cherchez d'abord le royaume de Dieu, tout autre chose vous seront donné par-dessus tout. Okomona mouta ko longa landa ko po a ke koluka royaume te. Mingi mingi toza ba flatteur. Ba flatteur, c'est tout le monde qui flatte nzambe. To flatte ke na sens ni. Mingi to singa ka abo mengo. Nzambe pesa ngai libala. Nzambe pesa ngai mabota. Nzambe pesa ngai mukanda. Nzambe pesa ngai libala. Nzambe pesa ngai mwasi. Nzambe pesa ngai succès. Nzambe pesa ngai boye. Mais, royaume, wana penza to tchaka ngo de kote. Yango penza to senga ngo te. To senga ka ngo te zara apuna muta o sambe la ke. Nzambe bongo la bizaleli nanga. Oh, to zana bizaleli monsusu. Oh, to zala kanango po muta o bongo ama. A changé. Ba comportement ya ma bé, ba caractère ya ma bé, les enfants, il faut que vous soyez en Zambé. Intervention ya Nzambe, que Nzambe sungangai, eloko boye natika. Nzambe salisanga, natika moyipi. Nzambe salisanga, natika kindumba. Nzambe salisanga, natika sungi-sungi. Nzambe salisanga, natika kopoma. Nzambe salisanga, natika kofinga. Eza biloko pona biso, eza ka purité na biso na priorité. Priorité na biso za kaka, nzambe sala mokile mona. Nzambe sala boye. Nzambe sala, ko sala pe lobite, to oblige kana nzambe. Lobite me lelo. Sala kaka lelo. Nzo kande mingi mingi. To sala kaka dans le faux. Ba priya na biso mingi. Yango na Bible yango mo elobi. Na biso ete. Bo zwa kate po bo yibi ko senga te. To yibi ninga ko senga nzambe te. Yango na mingi mingi ba priya na biso ete. Naka mingi en vain. Alors. Pasteur na biso ba routi. Kasongo ati ki biso. Yaza ki bon mout eglise a message. Eglise a biso a message. Ne bo zana. Pelinga makiage te. Et on appelle ça sa maquillage. Et il y a quelque qualité. C'est le qualité. On montre, dans la tikaka, alias dans la kaka. Pour un respect, l'église n'a plus ya, il y a message.
mwana nga sambela kuna papi ndunga na ngai na présenter ba condoléances parce que papi ndunga asambelaka l'église ya ba pranamiste na ba koko na nga nyoso Elia Christy Inès Joyce bango se basambelaka wapi na le message en tout cas na présenter na ba condoléances na la présenter na ba nyoso o ba yoka Mateya ya pasteur Barutika Songo oyo bandime la pe doctrine na bango en tout cas na présenter bino ba condoléances condoléances pe na communauté parce que et le kabola ka biso na mukileza ka ke o eza lokwa ba école ba mon ba école wa sama na école ka o ya tanga na école catholique wa tanga ka na niti biso bo tanga na boboko li na champagne wa tanga na champagne wa tanga na lycée to bungisa wa tanga na lycée molende wa tanga ka na na sacre cœur wa tanga ka biso bo atene de Ngaliema on atene de la Gombe professeur na professeur ana nene aspect sa maternelle mais dans tout ça biso nyoso tout aux abana nzambe mais église na église ba kimbangiste bazana oya bango mateya bateyaka église ba mes, la, na, na message baza pe na ba o message yo bango ba pesaka soko ke na catholique catholique pesa na message na yango soko ke na na témoin de Jéhovah, témoin de Jéhovah, personne a un message au yaye. Soko ke na ouais, biso l'église dans so de rêver ba benga binzambi pe ezape na message nango. Soko ke na ba témoin de Jéhovah, ok na ba église bima, okotika na bima pe ezape na message na ye. Mais elo osa esengsa biso saka nzambe na bomoi. Le créateur de l'univers, yene nzambe tata. Ponza bazaka moko. Ok baba musulman, bango pe bazana na message na bango. Mais nzambe azaka ka moko. O ya sali likolo, asali pese. Ezaka ka nzambe kaka moko. Mais elo kabola ka biso, ekoma ko diviser biso. Ezaka ke mutu na mutu azana message. Pasteur na pasteur azana ndenga te la ka bandimi na ye. Pasteur wa kote ya boy. Pasteur wa teibo ali to bandi pe ba guerre église na biso eliki église na bino église na biso bo simbate ya biso eliki église na biso nzoka dans tout ça ezali nde motema koyeba kana ko bongola motema koyeba kono sele lo banzambe po yo moko pe mutu soko zuka ka bible o tangi bible o sika nzambe inspiré ngai nzambe fungola maele na nga molimo nzambe pesa nga sagesse intelligence ne ba kotanga bible ya pena comprendre yango bongo ba pasteur ba uta na lo latin bazaka ba tomukilo kwa bisoti bible kutwa koma uta kwa mutozo sala théologie po linga koma pasteur baka ba tolo kwa biso ezaka connaissance connaissance oyo soko singa ngona nzambe nzambe kopesa yo nzambe akolakisa yo tala ba tanga ka bible boye ba tong bate ya kabou tena mona lola ta ezaka mayele ka tangi ate bino na ninge oya moneli atangi bible ate na ninge oya moneli atangi bible ate na ninge oya moneli ko ba école biso so to na classe professeur na professeur ah biso professeur na biso ah professeur na biso pédagogie aloba atangi sa biso bo ah professeur na biso français atangi sa c'est comme ça nyenye so tunza me azaka moko totika ba division eza malamu te ko swana na makamwa nzambe eza malamu te oko eza bien te nzambe azaka moko le créateur de l'univers azaka moko Jésus Christ de Nazareth deuxième Adam parce que Adam et liboso azalaka Adam et liboso azalaka Jésus azalaka deuxième Adam Adam et liboso, nzamba salaka ina mabele, nzamba zui mabele, apongisi, atisali miso, asali zo, asali pe zo, mwa songe le kola yangabu, ondiye basa ango shirishi, nzo kande zaka nabuta mandengwa. Asali mwa muno komobwe, nenge nzamba asalaka, premier Adam. Metan premier Adam, pechaka yango nzamba yako sala deuxième Adam, waza Jésus Christ de Nazareth. Premier Adam, nzamba salaki ye, asali na mabele, mais deuxième Adam, Oaza Jésus, nzamba tchena li bumu ya Marie. A botami, nenge biso so tout botama. Ndeka yeso baki kre, Jésus, nenge le Dieu tout puissant, baki kre l'homme à notre image. Yango pe nzamba sepe la ki pe kite, mwana nga mobi ki sa fwa botama nan zoto ya mwasi. Ba maman yo sabako bota, nenge Marie a botaki. Yango Marie penza, a botaki na voix basse. Yango biso pe ba maman, to kumba ka bazemi, to botaka. Nzamba bo ki injustice. To tika ba guerre d'esprit,
église na biso boye église na biso ya pena bato mususu akenda église te avant na landako atanga ka bible na ndako mais bible interdit à bible abiki bible lingi boyete abiki nzamba lingi boyete loba na nzambe lo bible ne ba kotosa loba na nzambe ne ba kosala bo ne ba kotika mabe et par dessus tout nzamba lo na biso aimez-vous les uns et les autres amour l'amour du prochain bolingo ya bolingo tokenda à église Nzambe na lingi yo za olingi nzambe mende kono bobota ma papa moko mama moko linga kete mwana mama kulutu olinga kete mwana mama liko olinga kete voisin na yo olinga kete collègue na musala olinga kete mais chaque dimanche qui église chaque mardi qui prière chaque jeudi qui prière chaque vendredi samedi qui prière mais bolingo na kati motema ezate wana ozo travailler en vain parce que nzamba lobi aimez-vous les uns et les autres. Aimez vos prochains. Zambe to mona kete. Mais to yebi kaza ko exister parce que to yana mokili o ka boete za yenda chepso na moki. Kolala kolamuka. Yenda pesa kabiso pema. Potan to lalaka. Oyo ka pena tongo ah entel la lalaki ala mokite. Nzamba su pema nae. Ninge pasteur baroute tiki biso balobi ke pasteur asaki malaise. Asali malaise. Na malaise wana za nzela oyo nzambe asepela kiazwa molimo ya mwana naye. Ya mwana lingaka nzemo oyo ya katolik. Tomi lengele malamu, nzambito yebi mokolo te. To yebi pengonga te. Komi lengela kaka, le pardon du péché, l'amour du prochain. La reconnaissance, la gratitude envers Dieu. Il y a un de l'équignos. Parce que l'Iwa, pasteur Barout, écoute dans la malaise. Moutou mousso, kola la mambou inanga lala, à la mouki, avani, a passé journée te aki. Moutou mousso, à la kaboué, à la mouki te. Moutou mousso, à koufa bimaki, à selekti dan koufi. Moutou mousso, mon atan avion. O avion kwa yaki, batou bakoufi. Moutou mousso, nan zela ya tre. Moutou mousso, vandika atan akiti boué. Mutuso kuti azolia kaka na kolia wana pe akufi. Ya mwana tosela mingi nzembo wa katoliki ya. Tomi lengele malamu tuwebi mokolote tuwebi pengonga. Te bon dimanche na bino nyaso tu. Ezaki wa bino bongo mama Eliane Nitu. Votre deuxième mama la reine mère. Appelez moi Kimia Kiankaka. Tolobi bongo molimo ya pasteur Baruti. Epe mana Kimia. Nzambe nda yebi. Lo lenge kani oyu mwana na ye asele la kie. Message nini oyu mwana na ye apese kipe na banda na ye mususu. Nakati ya lingomba, nakati ya mboka na biso Kongo. Message oyu apese ki. Soki za message ya malamu, nzambe kaka muto yebi. Soki za message yo sepele seki nzambe te, nzambe kaka muto yebi. Nzambe ye mokonde, mwyebi na nyosu. Bon dimanche. Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata nzamba kalusaku, muna nzamba anubeshanet bana betu bons. Bonne journée. Bye bye.